la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga, 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. En cause, on a 500 francs. Oh, Nino, Très cher abonné à Info 16 TV. En tout cas, démonstration abonné. Au moins, Nino, Monia. 500 francs. Ok. Monit. Peut-être qu'il a il commis spiritas. Ferrand vous. Talangobi. Benda bien. Garçon par Francis Mavimbi. Arsène Toya. Betty Kiala. Vous avez moi. Monit. Ah, il Dans une acanie à moi. Donc ça se passe en direct avec Maître John Lipas à Satan. Azol ça la biso vraiment ba démonstration ya makamna bango vraiment kuna ya nini kuna donc na éviter là où je suis en tout cas je tremble. Je ne vais pas voir la suite. Je ne sais pas déjà fait qui a là. On a déjà on a commis don éviter na rapport ma miso hein. Fidèle internaute. Fidèle internaute ça se passe ici. Très bien. Place non tozano ils ont suspect. Makambozo c'est passé à plus suspect. Cordon je ne sais pas. J'ai mon Tonton Mwinga 16 mm. C'est un poudre. Landango très bien. Vous avez qu'ils a poudre, ils avaient poudre et biso qui n'a pas moulé pas de. Nzambe nangai. L'exceptionnel Mifi Beyo comme maman Justin Marquis. Donc balobi awe comme marambu ya porte-monnaie magique. Bana poto bomoni bien qu'ils a 500 francs. Démonstration. Ils a 500 francs. Nalingaka obenda bien. Ah ouais, ils a 500 francs. Mais tu éviter ceux qui vont bimser le biso combien? La zone manade. Restez branchés, vous allez comprendre ce qui se passe ici. Restez vraiment branchés. Yes, maman. Benda bien caméraman. Maman. J'ai fait oh yo. Oh bon bah soda te yo. Hein? Na bisio dollar. Combien ça? Et bimi $40. Arsène Toya, les jeunes millionnaires, Francis Mavimpi. Bon, moni makambo s'est passé à Mungari, Naza témoin a payé 500 francs. J'ai donné 500 francs. Bonjour, bonsoir, fidèle internet, ça dépend. Il y a Ernini Bolanda, Busso Place, Bozali, en tout cas, Naza Sousne Sengo Mingi, il y a représenté Michel Lilo. Na Maître John, il passe à Satan. Il passe à Satan. Donc, Ndegwa Diaboulou. Naza na concert na Gaël de Sugar. Déjà, Tozawa Ipanaye, à Bengi Busso, à Lobike, il y a un danger. Il y a tous les magiciens. Oh, ngana bino to yebi, oh, tout le monde na ba TV, il y a lobby, il y a fin. Il y a ça qui passe, il y a Satan. Donc, Ndé Nzambe, a boté la Satan, et a boire na mukili, a boire Satan, a pas boire qui Maître John. Il passe là, il y a Satan, il y a Diabolo. Je profite déjà pour saluer mon boss, Tonton Mwinga. Bonjour, bonsoir. Déjà, toi qui es vers Maître John, Azana Bisso Awatoza, Ipanaye, na concernant Gaël et Sugar, la patrona. Maître John, bonjour. Bonjour, grand journaliste. Boni, Maître John. Oui, Kitoko, santé Kitoko. Ah, Maître John, oui, bigé. Basangono, Toyo Kiango. Oui, il faut que pour la réalité est belle. Ngaïté, les clients, bangonde bazo sala ba publication ya malamu.
pour misala ezokene kitoko. Ok. Maître John, nenga tuna question mobwe. Oui, oui. Nde tozawa ebangisa pe. Oui, oui. Mais sikoyo nenga tuna idée nini tindaki yo peut-être ofandi bobi bon nakoma magicien parce que toyebi quand même sonde soso toke na contexte ya makambo ya nzambe tomonaka que ba pasteur ba loba na biso ke non kokoma pasteur eza appel siko neti makambo na bino ba magicien ezala non ndini bon ngai na luka makambo te ngai liboso na zana chef coutumier pour na zamuta Congo central na botami na Matadi mais na chef coutumier ya village wa benga Lukula donc ngata on a déjà na koli naza déjà initiation na ngai ki chef coutumier et koti pour na famille tous en a plus de 20 chefs coutumiers mais loko nga na luka eza vodo pour na zamuta vodo na sala la magie oui na sala la magie ya vodo tant ngai ko initiation wana na na posa ya vodo na sala voyage na âge ya 12 ans na ke Benin na ke kozwa initiation ya vodo na temple de Pluton na Benin ici quand nga na yebelaka magie na tangi nga za magicien te simanda ko na tangi penda na Benin ti ba monike aux diplôme na yango ya musala oyo ko musala yango mona kana lembala nga musala te na zala très fort li passe à sa thèse nomination ne na za ko sala misala ba monika akete joueur on yo so abeta bien même la musique mission so bien ba bien za pembe na leader ba mwenga yo foza la pembe na leader Satan est leader en angai. Yango mon banoma nga Maître John li passe à Satan. Po oyebi ke ba magicien basé belé. Mais ba faux magicien pe baza trop. Pour la nini réputation magie bazo bebisa yango. Yango moni nga Maître John na yaki na sala na longola na mitu ya ba client ke magie et résiste à rater. Po ba client musu ba komi kolobake. Ba client musu ba koma kolobake magie ezo résister te po to kokene pas mettre kinga sala biso musala ba vanti. Sala biso musala ba vanti surtout ba to poto. Bazonyo kwa mamingi bazo kosa bango tona ba faux magicien. Yango mona yako beta CT depuis 2019 na zuba kaya poto. Ti 2020 on a koti nazo continuer ko servir bango malamu. Ndenge na lobaka ke ezala ke udaki pas 10 mètres isimbaki te soko bengi Maître John li passe à Satan okozwa lobiko na kosunga yo ozana pour ça porter monnaie magique ya montagne au soligné nazo pesa yango sans condition koteka mutu te mutu pe akokufa te ngai moko sina se sacrifier pour na ba client nanga ozana poto zwa mukanda te mukanda dérangeaka yo nazo pesa mikanda ozana poto oui zato ke malimbe te Maître John yo ko mundele naso pesa mikanda batu ebele déjà na yoka batu ebele déjà soki yo lingi omona ba réalité yo moko ya koluka porter monnaie obeso ko zala ndeko moko na poto azana mukanda te pesa ye numéro na nga benga na kopesa mukanda batu ebele base déjà na mikila poto na pesa bango ba mikanda. Maître John Zela to ke non dit na contexte ya mikanda oui est-ce que yo comme préfecture ya Paris au pesa bat mikanda garçon Paris oui là où tout a commencé ozoyo kamakambo eza incroyable parce que déjà so net to bi ke yo pesa bat mikanda okuta na mindele na butu to ozwaka vol to eza ke bo benga na kana na bango okotisi demande tel to ça ngoka na ndenge ya manger. Non, ezaneti batumsu bazana poto azolandela ba pese nationalité azozwa te. Tango yozo sala ba démarche azozwa te. Ngana spiritualité. Kuna esika ba pesa la bino mikanda. Ngana kokende kaka ko envoûter bango. Donc on pesa mikanda per spiritualité. Spiritualité ezali nio sezana nio tozana premier monde to na deuxième monde. Li passe ça. Bon seconde monto ezaki akenda poto. Oui. Famille na ye et tu as blocage. Oui. Donc à cause de mon candidat vient madame ça dit à comment débauche. Oui. J'ai dit ça yo so mutuana ye parce que hier na famille ba déjà qui a mon candidat ti mon kufa. Donc yo nous avons on peut c'est mon candidat. Quand journaliste na ça OK Maître John a fort na ko débloquer ici ka ba bloquer yo ici ka ba kanga yo na ko tinda esprit akobimisa yo wana pe na poto so bazo compliquer mikanda na ko débloquer na poto ba ko peso mikanda makamona zebisa yo na ko sala ta na 1 million de personnes. Oh déjà bazu mikanda na poto ba komona bon non batanga ba kombo te. OK
batanga bakombo te lobi bakoya lisusu te nakozala na 2 millions de personnes napesi porte-monnaie magique donc na minute oyo so oza mposa porte-monnaie magique fo olukaka maître John mpo bavantir bakomi to ya bamagicien wana nabombaka te nazoloba mpo baclient bango moko bapesa baréclamation o maître Kingande o tozalaki epa edingwe esimbaki te o tozalaki epa mort esimbaki te o grand maître boye. Sinon, excusez-moi, je peux demander une question, Maître John, merci. Et sinon, dans l'ingénieur, il y a le bio qui va kende pas te belé simbate. Toi, tu penses que yo le qui est dingue? Na ba mort wana on a biso ndeto yebeli léopard na biso penda so kezo beta mo bofani bobi a so mort a lobi te a wato yebite yo sko ngolo balwa yo zali passe à Satan donc yo le kina mort c'est ça bon na webso lo moko azalaki danger na kala o sko na minute depuis 2010 2018 2019 2020 eza tananga donc ngane makambo réalité na zebisa est-ce que bozo mona teke même ba équipe ya ngwa ezokoka na ngote. Est-ce que le pas en solo la bien té non ça ramaka mon bon azokoka lisusu te omoni mo eloko ezosala eza ba management azana ba manager lelo zo na manager ya danger yo ngindi ngana ngindi ya makasi po musala ezali mais ça problème manager yaza ba management tina poto ti partout Afrique mobimba pe mikila poto mobimba lelo nga soki mutu mo wa mona ni kaza manager ya makasi keba ke autokomba millionnaire ya jeté donc yo ndozana uzanga oluka pe oloba pe na bato ba Holanda biso ke opoza pe na posa ba manager ya soutien c'est ça oui management ya makasi net ndenge ba mama bazali po lelo bozo mona eneti ye danger mais na yebiso bino eloko te na minute oyo ngande makambo asa danger te esi bakisi bakisa kala na minute eloko te na minute eloko te na minute eza mama eza ngai nde Maître John ni mo na yebiso bino magicien moko te ni Congo central ni Kinshasa ngane nazo coordonner monde. Ok Maître John li passe à Satan balobi pe mafuta tababali yango tango eza na moto loko apozo betele pe biso lisola ba porte-monnaie magique banini so pour ça biso mo démonstration pour na bato bazolanda biso ba comprendre qui est Maître John et ça la biso bien na ebité comme mon frère déjà fait qui a là par rapport à Maître John si Gal Sugar la patronne to comme na porte-monnaie ngana na tuno makambo ya JC Katanga parce que tout landa JC Katanga nga moko personnellement na landa yi na émission ya confrère na biso Ken Piana JC Katanga à sa démonstration non seulement là aida ba équipe belé au tout le monde lelo ba beta ba coupe d'Afrique donc est-ce que you posa capable bon disons ce sont des token en dit yo na JC Katanga na niveau ya spiritualité non na likolo ngana za likolo bato na nyoso zo mona bazaki na tana bango na zo bisaka bien que eza likambo ya ta bazaki na tana bango ba reniaki biso nyoso to betela ba ndingwe maboko tango tozalaki bana mike azaki na tana ya reniaki ngana sali ba recherche na ngaya makasi ya magie ya spiritualité place ngana za bango bazawana te obike anzima fait rigola parce que fait rigola soit disant azaki na grimoire et puis fait rigola ayembango JC Katanga aloba que fait rigola aza le seul musicien oyo ana niveau ya magie likolo parce que azaki na livre ya grimoire yabi magicien mon côté na Congo azana grimoire est-ce que yo oza na livre pour yé à la qui ça besoin tout monde yo oza na grimoire na ba livre belé ya spiritualité oui que boyelinga brisque na flat esika nazali boyelinga brisque boyelinga brisque mais nazana nyo faire gola azali kolo po azamuta vodou na temple de Pluton tozana ye temple moko na vodou na temple de Pluton yango mona azali kolo beaucoup na pe na ndenga mystique tokutana na temple de Pluton na Benin awate na Benin kuna tokutana te tokutana ndenge ezala ko voyager OK prière ezala kana butute et pas na biso vodou eza église ya munene ozolana eza église ya munene tango nazobisaka yo ke ba JC Katanga ba momo ba dingwe banane bazangina ngai azana chef coutumier lo fo boyeba na limbala mambote bo David Matadi kibala pas aza chef coutumier oui na boya ka était aza chef coutumier à Paris
À part ye chef coutumier chef aleki nga te mais chef coutumier baboyanaka te eloko fo yeba baboyanaka te ye aza chef coutumier mais tout le monde oyo batikali oyo bino boyebi ke soki baza danger epa na nga lelo baza danger te ngai nde makambo na minute oyo mpo nasali barecherche na ngai na kote ya vodo yango moni bazobenga nga maître John Lipasa Sata. sikoyo oyebisa biso na bamusicien oyo baosa succès oui na Kinshasa oui Aurélien Mabashi taille avantageuse aolanda biso oui Chanel Boka na Paris oui aolanda biso yebisa biso na bamusicien nyonso ya Congo oyo biso awa musicien nini oyo yebi ana niveau ya kisi makasi likolo ezaki donc aleki bato tout et puis adominaka bato spirituellement musicien moko oyo aza na kisi makasi batangeli bino fere gola soko ozwi fere aza likolo mpo aza moto avodo na bando tangela o bakombo baoyo nyonso oyo omoni babimi apene ebele te zela nalobela yo baoyo nyonso omoni babimi apene ebele baza na temple na ngai te nga na bibuyi bato bazolanda biso bana posa comprendre lokola faire aza numéro 1 yango te na bana sikoyo kotangela yo bamusicien oyo mpe toyebi ke baza na bana niveau na bano tangelo bakombo loba Fally Ipupa ye na fere nana likolo nayebi esika Fally azalaka te mais naye nazo confirmer oyo ya fere pour vodo ezaka likolo toujours héritier Watanabe aza moke devant yo to devant fere place aza eza moke fere aza na vodo nga aza na vodo toza eloko moko Koffi Olomide place aza nayebi te nazo confirmer yo esika oyo fere aza na vodo yango mponga nayebi ke signifie vodo yango nazolobelaka yo aza likolo bavodo wana est-ce que yango nde moto eza secte numéro 1 en Afrique mais oui ok moto nyonso aza na vodo akoyaka te azalaka likolo esi omona affaire akitaka mais faire mikolo pa oyokana te parlons de vodo faire azokana ta bimisi ba rossignol bimisi ba moi ba 2-3 chansons botoro quand faire aza na studio kala mingi ta azobimisa faire aza na studio faire akoyaka te faire aza toujours likolo eloko kana lingi na comprendre wana tolongwa na musicien po nga naza magicien naza musicien te mais na makambo bamusicien ebele baza na kini baza succès oyo nga nazopesa makambo nandimaka faire gola po toza na ye temple moko aza na vodo yango nga moko comme nayebi vodo na confirmaka yango aza likolo tolobela message oyo mpona bamagicien nalingi na confirme bino ke eza na magicien moko te oyo aleki ngai bamagicien nyonso oyo bino boyebaki baza danger na minute oyo baza lisusu danger te danger na minute oyo eza maître John Lipasa Sata oyo azopesa poto makambo na Congo awa oyo azosimba bato ebele ya politique ya gouvernement oyo azopesa bapasteur ebele makambo. Maître Vodou, parlons de pasteur. Donc si je comprends bien, au travail rapide, basal nzambe ou biso toyebi. Basal nzambe baya ba pe kuluka makambo. Oui, bebele. So to le vito tanga ba kombo lobi ba ya sute pour ba pesa nga mbongo ebele. Mais bazé ebele baya ba kuluka makambo. Saint yo Kinshasa partout dans le monde entier pe na me ba msu basala poto na pesa ka bango makambo. Ba msu basala Congo central basoka makambo. Ya kini nyonso bazana makambo. Parce que Vodou na bino wana eza ntango loba ke yonde muto tikali na bokonzi oleki ba mort eza ko monde ti gouvernement mo va changer gouvernement ba nommer yonde siko président mikolo ou comment bato wana ba mort ba dingo bazaki bato Vodou te bisika na bango ba telemena nazolo banena ki Vodou na ngai kuna na groupe na biso na gouvernement na biso ba nommer nga Lipasa Satan Lipasa Satan azoki nomination depuis 2019 et puis na sali makambo na sali makambo ebele misala ebele o nga na servi o kaka bato bozo tanga balembanaki o mort edingwe balembanaki mais babengi maître John bazui suite babengi maître John bazui résultat donc bato poto o bazali na poma mikanda miniti o bazali ja na mikanda na ba site o nga na lekaka ba site o ya bino na leki lelo soki bato bazana ba problème awo
ya mikanda ya ba porte-monnaie magique okenda poto ozwaka mbongo osala yango eloko te mbongo esilaka kaka boye eza deja ba malchance mosusu famille na yo ebloka yo elobela yo mabe obenga Maître John akosalisa yo oza na poto oza na posa mwasi moko bakanyela yo akoma kaka ya yo moko na kokanga ye yo mpe mobali oza na mwasi oza na poto oza na posa okanga mobali no akoma kaka ya yo na kokanga ye yo mwasi ozoluka mabota zakala te ozoluka mabota nakopesa eloko kolia te ozoluka mabota obotaka te basalaka baopération baniom batrompe nazopesa mabota oza na poto ozoluka mukanda nazopesa mukanda baventure te. Et ça se passe déjà comment muto abengi ka bona na problème mukanda mama yo pesi mukanda to ezana ba principe oyo fo muto respecter yango po azo mukanda to fo azo mabota okotinga ba identité na yo na kotite na fongoli na kotite de man na yo na tindeli yo avoir spiritualité kuna na bisa yo ke da na webisa yo ke dans 2 jours 3 jours bazobenga yo bakobenga yo bapesa yo document que dans 2 jours 3 jours dans une semaine ozozo mabota omoni mabota musozo zalaka nzamba tinda te mutu na mokili abota te musozo zalaka famille wakanga yo mabota ngana ko envoyer ka esprit na ngai ba esprit ange de chance ake akalongole sika bakanga yo tango alongole yo esika bakanga yo après yo bana oyo kozobota eza bana o ngate na kopesa yo eza bana o nzamba kopesa yo mais ngana salisi yo kana débloquer esika bakanga yo mais eza pena batapoto mingi obo se plaindre le quoi ba Arsène to ya les jeunes millionnaires ba garçon Paris ba Francis Mavimpi ba Trésor Chanel ba lobi ba bilo na bino ezaka na ba inconvénient soki bo bandimi ko s'engager nango après ba inconvénient ya kana sima mo mutabeli liboma o mona mutu akomi toke tu vois akomi biloba lo yemoko bazikoma kobanga ya yo wana ebelisa bato maboma te ngana zolo bango déjà ngana sali ba recherche na ngana magie et si na se sacrifier pour na ba client nga okozwa porte-monnaie sans condition okozwa nyonso lini sans condition porte-monnaie zaka omoneti oyo ezali porte-monnaie magique mboka nyonso oyo ozali na otindela okaka oyo eloko oyo so za mposa 10 000 euros et on va kobimaka awa so za mposa 3 000 euros et on va kobimaka awa oza posa 20 000 euros et comment bimaka ah omonika ndenge zabo eza vide ouais eza vide eza vide komona ngoti naso balola bien eza vide oza na 100 francs n'importe bon même 500 francs na kuuza na ba oui 500 francs oh nini très cher abonné à Info 16 TV en tout cas démonstration abonné au moins nini omonia 500 francs. Ok. Monit. Peut-être qu'il a il commis spiritas. Ferrand vous. Talangobi. Benda bien. Garçon par Francis Mavimpi. Arsène Toya. Betty Kiala. Mozomona. Monit. Ah, il na zina kanya ngoti. Donc ça se passe en direct avec Maître John Lipas à Satan. Azol ça la biso vraiment ba démonstration ya makamna bango vraiment kuna ya nini kuna donc na éviter là où je suis en tout cas je tremble. Je ne vais pas voir la suite. Je ne sais pas déjà fait qui a là. Nga déjà na commis don na éviter na rapport ma miso hein. Fidèle internet. Fidèle internaute, ça se passe ici. Très bien. Place non tozano ils ont suspect. Makambozo c'est passé à plus suspect. Cordon, je ne sais pas. J'ai mon. Ça m'a pour douane. Tonton Mwinga 16 mm. Ça m'a pour douane. Landango très bien. Ozomona keza poudre moko, ça fait poudre biso kina. Pas mboule pas de. Nzambe na ngai. L'exceptionnel Mifi Beyo comme maman Justin Marquis. Donc balobi awe comme marambo ya porte-monnaie magique. Bana poto bomoni bien que ça 500 francs. Démonstration. Et ça 500 francs. Na lingaka obenda bien. Ah ouais, ils a 500 francs. Mais tu éviter ceux qui vont bimser le biso combien? La zone manade. Restez branchés, vous allez comprendre ce qui se passe ici. Restez vraiment branchés. Yes, nangai. Benda bien caméraman. Maman. J'ai fait oh yo. Oh bon ba soda te yo. Hein?
Monsieur dollar. Combien ça? Et bimi 40 $. Arsène Toya, les jeunes millionnaires, Francis Mavimpi. Garçon Paris. Bon, moni makambo s'est passé à Mungari, Naza témoin a payé 500 francs. J'ai donné 500 francs. 500 francs, bimi c'est 40 $. Si quoi tu as dit, bah. Moni, et là, au moins, signification de démonstration, ezali. Moutou a zolu ka porte-monnaie, aza partout dans le monde entier. Na routine de l'ega et loko ou. Et ça vous a imposé 10 000 €. Et qu'on va nous bimelo kaga awa. Sans condition au tega moutouté. Et ça vous a imposé 20 000 €. Et qu'on va nous bimelo kaga awa. Au côté ga moutouté. Donc, signification de démonstration tant aux zolu ba ke porte-monnaie. Et sans ambongo, faut mon ailoko vidi. Et puis si peut quelque chose de exemplaire. Mais ça monte à hauteur au banabimela bayo. Mais batum soupe balinga o mettre na zona pour ça 20 $ chaque jour pour am soubalinga ba mbongo ebelete. O komone banabimela yo. Et nyonso chaque jour. Maître ce mbongo oyo. Oui. Batu pena boliamo sans inconvénient. Ekoliama. Ekoliama ko. To comment obanga baloba ba porto bima boyo mona mo accident ou soit mbongo clémo baba. Non, ngai na ebisi bino ya ngai eza makilate, ça sans condition. Okosala nyonso lingo osala mbongo so ndenge ebimi boye kozonga place wuti tonde bimbo ezonga etikali bolibela non so bolingi nazongisa ngwe kozonga nango ah mais biso to tomato meka no to mona no so ndenge mo ane ezonga nano soki bolingi oui biso to lingi ekoya lisusu mais to na ndenge émission bat baolanda biso pour comprendre qui tu es ndenge mibengi lipasa ya Satan zongisa sko mbongo ezonga 500 francs. Comme ça, vous 40 $, ils ont à 500 francs. À comprendre. Et Nzambe Nangaï. Dylan Moulamba, hashtag le vrai. Christine Azanea. 500 francs. Ferrez-vous. 40 $. Ils ont 500 francs. Et comme 40 $, ils ont 500 francs. Et il passe à Satan. Et en plus, il faut voir l'endroit, place émission, ils ont salima. Il faut avoir spiritas. De l'internet, ça se passe en direct. 40 $, ils ont 500. Maître aussi, peut-être déjà fait. Maître, oui, c'est ma démonstration, maître, sur déjà fait. 500. Je manque le mot, je ne sais pas, je manque le mot, c'était 500 francs. Et comme 40 $, en même temps, ils ont mis les sous 500 francs. En tout cas, pour le bateau, ça vraiment on a pour ça porte-monnaie magique. Bon contacter, bon landa vraiment émission et bandelitis que vous allez comprendre ce qui s'est passé. En tout cas, moi je manque le mot. Je vous laisse entre le mains de Jafet qui a là. Je ne suis pas parti, je suis là. Oh, et ça son mot. Donc, je dois me souffler un peu. En tout cas, fidèle. Internaute to morning ana bino démonstration oyo maître John Lipasa ya Satan a sali na yebisi bino biso moko effrayé biso comme pas possible na yebite maître ce qui liloba musu c'est ça un petit message vite fait na bandeko bazolanda biso nalika na kuyebisa batuke serviteur na bino ye au maître John pour beaucoup sami mingi na ba faux magicien de ceux qui osana posa ya likambo okena 10 mètres simbate benga maître John ba oyo abanda oluka porte-monnaie kala azwakate kaka eloko na yo oyo yo kosala cérémonie moko te kaka oyo ka obana kofongola chaque jour obana komona mbongo ezobima kaka awa chaque jour ils ont un contrat olingi 5 ans olingi 10 ans olingi 3 ans yoka inconvénient exact kolekisa mutu te okoteka mutu te nganga mo bazaka na kimpese kuna ayebisaki ngate na kata jean ya cousin ngai poche ya jean et pas mambone za et pas na mambone za la raté okoteka mutu te okolekisa mutu te okozwa mbongo okomena yo mvwama sans convénient. Siko maître John oui ndeti démonstration ou déjà tout le monde oui. Est-ce que obi qui s'appelle ba maladie incurable? Oui, ba mbasu na salisaka ba PC ba paralysé wana kuti za domaine na mpona za mukongo na et puis na za chef coutumier wana za domaine na biso paralysé ozo bouger te ou to lala na kola musayo caméra maître John ou to lala na kola musayo o bougera te
na kolamusa yo oza na mbasu oza na njoko lokolo ezovimba maka lokolo ya éléphant na kosalisa yo bamaladi wana ezali ebele sida kindoki domaine nangaka sida ya kindoki na kolongola yo basida eza de sorte toza na sida ya etumbu ya nzambe toza na sida ya kindoki mutu mususu alala na mwasi te me aza na sida mwana mosusu abotami kaka me aza na sida basida ya kobwakela ezali wana ntango oyebi obengi nga oza na sida na comprendre na kozwa sa kocha demande na yo na kozwa réponse soki eza sida ya kobwakela eza ekisoccéléré to eza etumbu ya nzambe soki ezali etumbu ya nzambe okozala bongo soki ezali sida oyo babwakela yo na kolongola yango. Maître John, ce qu'on dit, c'est pour na bato ya maboma parce que bandeko na biso pe mususu ya poto misusu omona ana frère na ye awa na kino omona mutu na ye ebuja azaka na souci en tout cas abengisa frère na ye to ndeko na ye mwasi akende poto matalaka yeno aza na mwa difficulté ya mutu mpona yo makambo wana mpe olongolaka ngo abenga Maître John akozwa solution na bato maboma bato maboma benga Maître John za apa mutu akufi mais mutu nyonso azotambola za bamwe mutu alibomba ezani musu esprit na ye déjà bakanga ngo ka quelque part ezosenga kokende kolibere akomi na ye juste eza spiritualité akomi na ye juste bongo mutu aliboma déjà azotambola epa na nga maladi nyonso aza nango na kosunga ye akozwa lobiko eza liboma akolamuka akokoma bien à part mutu oyo akufi. OK. Mais ka bato yo lobi ke ba pasteur obio bo travailler na bango mais bango ba wala musa ba mort pourquoi pas yo pour la musa ba pasteur nini yo mona déjà la musa mort na prophète moko émission wana na mona ki confrère na biso alende le mutasala ki on a lana ki on a ba réseaux sociaux mutu ba yaki na mutu akokufa ala musi ata on Afrique du Sud oyo père spirituel ya Joël Francis autaki ala musa ka mutu akufa eza escroquerie eza bango na bango mutu so akufa ki ba pasteur ba la musa batu bakufa eza lokuta eza lokuta mutu moko kaka la musa mutu eza Jésus bawana nyonso batikala bawana nzambe aza na département na ye satape aza na département na ye donc soki omoni oyo bamemelaki prophète wana baprophète ebele nanu nga napesaka makambo kolandaka biloko wana te baprophète ebele nanu nga napesaka makambo bango bazobebisa bamémoire ya bana bato ya basi bana bato ya basi baza na posa balanda bazwa baréalité bango koyebisaka bango makambo akobaluka awa okozwa mbongo awa okozwa vie okozwa libala bazozwaka mabala te bazozwaka bambongo te église mobimba napesaka mabala napesaka mabota so za napesaka mabala nomination makambo na nga bato ebele baza na gouvernement ya awa combien de personnes nga napesi banomination badéputé bagouverneur Maître John ndeti na terrain wana kotobi ke terrain wana ya glissant parce que ndeti yo au lobby que opesaka nomination wana yebisa biso parce que tout le monde gouvernement ya sika ikoti o ya kaleki donc il veut dire ndeko Kabila alongwe président na biso actuel président Fachi akoti na bandeko musu ya sika siko soki mutu o exemple azaki na gouvernement ya Kabila ndeti o ngana yo to yebi Kongo kutu Kinshasa kutu balingaka yete balingaka kutu kombo na yete mais soka ye epa na yo alobi na ke non Maître John zongi sanga na gouvernement ya Fachi eza musala na ngana kosala kozonga Maître John population zo boya bato nanu surtout ide pesi na za bato ebele kuna soki otuni fidèle internet soki otuni même teti ya ide pesi fils mukoko mutu asimbi eza nani eza ngai botuna ye Maître John na fils mukoko akoyebisa bino na fils mukoko oui nga mutu nasimbi bo bomona mutu ya baloge bongo bomona bate azaka teti makambo ya salaka bazaka mibale moko akenda moko akufa soko oyebi bateti ya idps bazala mibale rosi oyo baboma akufa wana eza ngai bato nga na simba baza ebele na gouvernement yo ndeti mutu simbi jeune rosi akufa sundeli nalobi idps bazalaki komele teti rosi azalaki mutakala yango akufa fils mukoko makambo ye azosala na ville ya Kinshasa bomonaka ye bataka ye oyo babeta ye masasi aza musika le sobo tuni Maître John passe à Satan akoyebisa bino nga nde maître na ye wana mpona bato ya IDPS
oyebi fils mokoko te nayebi fils mokoko soki kiteti wana aza nango oyo mokili ekamwaka kiteti wana aza nango oyo mokili ekamwaka abatami quelque part poso azalaki moto akalambela landa voisin na ye ndenge akufa mpo bango mibale bazalaki bateti. mais maître John bongo sikoyo nani ndeko na biso otangi nkombo fils mokoko oui bien sûr que abatama et pas na parce que ngana yebi so muto azoluka élévation ndeko na Gaël Sugar nga yebi muto so azoluka élévation ça dit aluka soit comme ministre soit il faut comme DG bongo yepena ayoluka qui se passe na place za ya za combattant ya luka ta comme loko soka lobi azala DG akozala DG on a ka pas na soka lobi azala DG azala DG ya za combattant ye toujours atikali na ko combattre oyo azosala mabe na gouvernement ye atelemeli état de droit OK ye aluka ta azala onani azala gouverneur te ye aza combattant pona ye aza nanu kichekedisi ya parti ya les pères aza teke ya mwana yebi bien ye aza kichekedisi ya parti aza na idéologie ya les pères donc ye aluka poste ti il y a Luka poste ti. Gaël Sugar, je crois que nous tombons pratiquement à la fin. Je ne sais pas s'il y a une dernière question pour que nous chitons. En tout cas, je n'ai pas vraiment de questions vu que nous parcourons derrière les temps, sauf que je pourrais juste remettre le micro à notre invité, de mieux expliquer ce qui vient de se passer, de donner son numéro, ses coordonnées pour na bateau balandi biso libana mboka. Sinon maître John balandi biso libana mboka ba moni makambo salami nyoso. Tobi ke avant to kende au célèbre sous dernière démonstration tobi te so 500 francs oyo et ko bimisa sous combien. Mais bien avant que ça la démonstration ana, on peut sa ba coordonnées na yo, ceux qui bateau bazana posa na yo ba kozwa ndenge nini tout. Bon numéro ils allaient plus 243 85 197 67 69 plus 243 85 197 67 69 plus 243 85 197 67 69 soko bengi maître John R nyonso ngai moko na koyamba téléphone ozana problème ya mukanda na poto benga maître John okozwa mukanda ozana posa ya mbongo porte-monnaie magique benga maître John akopesa porte-monnaie magique okenda poto basala ka opération ba trompe ba nyom obotaka te na kopesa yo mabota ozana poso kanga mwasi na yo na kokangela oye yo pe mwasi ozana poso kanga mobile na kokangela mobile na yo ozana posa ya document okozwa document mabota mabala nyonso za ngo posa succès nomination ya musala benga maître John maladi ombasu paralysé benga maître John okozwa lobiko. Maître John pardon question mo elinga vite fait et bon on est pour na bato oh ya ba lounge ya ba loge bar ça dit la boîte de nuit ba terrasse pour na ba plein nyonso na za ba boîte ya na kinna simba. Combien de boîtes? Ma boîte ça oyo yebi sala ka succès maître John azana carte. OK. Maître John azana carte oyo yebi sala ka succès et ka ukakate. C'est que ça passe partout. Mais nazana eloko na yebi so bien par mutu akufi. Nyonso eta mutu kaka zo vivre. Dossier nyonso zana ngona ko résoudre. Ok, un grand merci à toi maître John. Vraiment comme je disais tout à l'heure que nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre mission. Vraiment, les bonnes choses ne dire jamais. En tout cas, Info 16, en tout cas, Mambo Itzkala Ozalate. Maître John, dernière démonstration, Kapo na bateau, Baolanda Bisoliba Namboka. Dernière démonstration. Ba esprit, ba mekara, ba kordagangaka kana démon. Soit ke izongi. Nenge bolukara. Soke ye libela. Soit ke bolobi ke azongi sa ezongi. Tout ça déjà deux fois. On est à loi oyo milimo ba pesanga nazali serviteur. Donc naza pe na ba loi la ngandenge bino pe bozala ba ordre na bino na pour na mokonzi na bino. Oui. Tonton Mwinga Info 16. On comprend? Donc si je comprends bien, il y a plus moyen au sein de la démonstration. Donc na sel bino déjà et kezongi. O bolobaki na sali. Oui. Donc ebeta maaraka bongo et c'est déjà loi oyo ba vota ba démonstration na lingala ngaso ko sala ngote po ebele ba komi pe ba fo magicien belé ba kosi ba pona ba démonstration nga ezali na pesi message on a posa mettre John Bengier au moni réalité na yo. OK, un grand merci à vous.
Maître John, mais émission et un mieux les actualité plus. J'ai fait qu'elle en a concernant Gaël Sugar, la patronat, des tozolo baboui Chanel et Boka, Azolanda yo, ce qu'il y a un montement il y a un mystique. Tu bien là où tout a commencé. Garçon pareil. Mais monsieur, il y a déjà à la lieu, il y a qui orbengayo. Doit marcher et ébélé. Ferrons-vous, Orlanda yo. Alfi Pambouke, Azolanda yo. Arsène Toya, Francis Mavimpi, Trésor Chanel. Donc, Batouana déjà Orlanda yo, il get Diongana, Orlanda yo, le bateau Billy, parce que Bisso, il a chaîne Moroboy, totalement comme monde entier. Déjà, ceux qui ont bien qui Bisso, parce que Oyeba qui chaîne Bisso, est totalement monde entier. Déjà, au Leki, la chaîne Bisso, c'est Info 16, et pas Toto Mouinga. Na émission Actualité Plus, donc vous avez plus suivi en tout cas. Merci Mingi, on est ravis. Donc, je pense que c'est la première fois où il est dans le plateau Nabiso. C'est la dernière fois en tout cas. Merci beaucoup. Ok, pas de problème. Quant à moi, je chemine par là. Je pense que j'ai dit merci à téléspectateurs, surtout Balanda qui sont du début jusqu'à la fin. C'est bien moi, j'ai la patronne à moi Namboka, j'ai comme Gaël, S comme Sugar, la patronne comme la patronne de la passe. En tout cas, un grand merci à vous. Restez toujours branchés. Je vous aime, je vous respecte, je vous considère et je vous porte dans mon cœur. Big up. Jafet Kiala. À vous l'antenne. Merci Gaël Sugar. Quant à moi, déjà, je clôture cette émission d'aujourd'hui. Merci à Maître John encore une fois de passer et puis d'honorer notre invitation. Je tiens comme ça à remercier mon boss, tonton Mouinga, et restez scotché. Allez-y, téléchargez, abonnez-vous plus. Quant à moi, je vous dis ciao. La vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur tonton Mouinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadeta, Coca-Cola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage dès et